Capage TV. Capage TV. Capage TV. Ekonza moko te kotika no souvenir TV, ndako tu ya bapaya, mokolo kokufa etikali ya bango. Oyo amemi na libumu nde yayo ya libela, moto akopasola zwa aza te. Yoka kuro o maître. Osololi. Challenge. Eh, ya solo. Mama. Surtout ya banque. Nga na banda fond na kati, nga banda bafond na kati, libanda eza compliment. Oya na kobanga te, yo moto osenga mokili te, batya na Nzambe. Amen. Salela yo paro kokoka. Amen. Mutu moko te abeta tolo obongobonga te, besoin moko patron nini aleka mbongo asumbaka sifo to kande to mama olia shawarma, olia pondu, wese moko solomo moko kende feti na bilamba bato meme komela ozomela na ekenge so nalonge makasi na toboli pantala bato na ntongo kosamba vi ndenge eza awa, ndenge oyo yawa, ata olembisi elongi, okokufa na kibolole. Awa eza silika, makambo echange, ennemi na oyo moko susi avie ekota wana motema lokola osali na mutu. Yoka makambo. Ekotanga kongo. Mama, ngai natomboka ava kotombokela ya. Nga mpe nasilika. Yoka makambo oyo. Yango mpenza, amen. Soki otikali positif na vie, Kapage, Nzambe ayaki intervention moki église. Te, osololi. Nakoka makambo oyo. Makasi, mamba makasi mpenza. Mwana oyo banyokole na famille, akimi ndako na 12 ans. Bato babini loko akomi libanda, akokufa. Eleki 3 ans, botala, bakoma kofutela kota, kenda kowaya, bakoma kofutela. Ozwali mbongo wapi? Soki okomi yo moko courage ya kokomi na respect, nalukela nga sino te nakozanga. Oyo babombake na famille, ata na tante azaka bebe, azelaka ti lokola mwana wi ya 8 ans. Tala Bible, na bonga na pete. Aza te. Kobanda suka ti suka, mingai. Kuta na Jacob, mingai. Kuta na Joseph, mingai. Kuta na David, mingai. Mais tout no kaka o ngai nakozala boye te, toza mitu mikila te. Yo na Yesu koyo na ye mingai, Bible na bango moko me mingai. C'est ça, mboka na bango. Mboka lisolo ya Yesu na pete, bandela bibo, tala place ya Jésus. Moyen. Nde batinde lokola mwana makangu, nzoka nde mwana papa mpenza propre. Pasteur, boni? Oh, kitoko. Oh, ozalaki depuis heure nini ya? Kapash, banda na découvrir bio herbe cacao oyo, nakomi fan. Tika boye. Oui. Oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali. Nayebi so nakomaki no bati place na yango, makambo oka remontana. Ya koremarquage mpenza. Yo Kapash, meke moko pianga sa. Pasteur, ndenge eza boye, pa bana mibali, esukolaka barein, ezongisaka force. Yango nayebaki. Bata diabète, ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etraitaka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo, namona ngo nanu te. Eza na batraitement ebele epa na biso basi, edébouchaka batrompe, esalaka mpe ke sucre diminue, kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe. Oui, barègle douloureuse, koniata. Nga namela yango ntongo pokwa, nauti mosala, naza nango eti biso bata biro boye. Seke oza dia doyani nango bandaka. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa, ndenge nini awa wati ntuka? Toujours. Obatama na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment, balandi ya Congo partout na monde, omoni secret ya kopesa nzoto kolongono. Mobali oyo mwasi azoreklama kaka nti okomi na bambanda libanda, otika bio herbe cacao, olanda bilandalanda. Biso bato ya basiko tomelaka secret chaque fois. Mpo na miso. Miso tout. Yango. Bio herbe. Kapasi alobi awa. Badouleur ya libumu, ya babaventre, bawapi bawapi, na barein. Nyonso. Circulation sanguine nyonso bien, etraitaka mpena makila ezocircule makasi bien. Oyo ya koyoka biso. Oyo ba AVC. Yoka makambo. Yango nde ezotraite. Yango base. Livraison mpe eza partout, hein, monde entier. Partout na monde. Oza na Braza, banimero tokokoma. Oza na Irlande, oza na États-Unis, Kinshasa, partout. Botina bato nyonso balandaka Capage TV, toza na pasteur awa. Pasteur alobaka eloko eleki santé eza te. Merci na bango bakolanda biso partout dans le monde. Pasteur, ça fait longtemps, sepeli su komona yo. Boni santé? Yango nde makambo. Wana base. Na néglige likati, na néglige libanda koleka kati te. Tika boye, pasteur. Bongisa kati koleka libanda. Amen. Mama, chambre ende abatela pine. Tika boye. So oyoki nga. Amen. Chambre ende abombaka mopepe kati nde apesaka biso pema mpo nzoto ezaki kilo. Chambre ende soki etoboki pine ebebi. Tous les camions bapine etoboka, omonaka etelemaka mpo chambre ende mopepe esili, bibembe tu bakunda pemelo elongwa. Osololi. Toti koloba komo kozala na mbongo ke kosomba bilamba mpo na nzoto na bandako, me nzoto obimisaki oyo na ntongo ti pokwa mpo na koliasaki ya biloko babi 20 $ oyo batie cher. Okakoleli nzoto, abomaka nzoto mpo aluka elombo mbongo, me kolati okakoli te. C'est ça. Kolati nzoto okakoli te, kosombela ye ndako okakoli te, or kolala ezalaka na dele mokolo kokufa ndako etikele bato misusu. Osololi kopa. Azobeto soki oyoki, yoka calcul simple: ondimi osombela nzoto montre ya 10 000 $. C'est ça. Koliaka ko nzoto anyokomaki kobanda ntongo ti pokwa, otuni kaka soso kombe, plat ngombe 40 $, c'est trop cher. Ye alekisi na kosomba te, toke pa maa mifi. Ondimi ochange esika kolia, olekisa nzala, emema ngonga likolo koboyela nzoto mbongo, ye moto alukeli mbongo. Ntango okotaka magasin mpona kosomba 4 sapato, okakolaka te, nzoto aregretaka. Aregretaka. Mosala ya punda oyo naoloba. Osololi, papa. Biloko fo oyeba. Amen. Kapasi makambo ebele koyebisa bato, fo boyeba vie eza pema. Amen, pema. Soki pema ekei nyonso na mai. Bapatron bomonela babola te, kozwa eza grâce oyo Nzambe atya mpo bozwa. Kozanga na biso babola, bokuta biso na ntongo tozalaka. Et puis soki bapatron botia bino na bino, mboki kobeba mpo etindi kozala te, baboyi nyonso basi basili. Tika biso baboyi tozala mpo etindi ya mbangu. Sololi ko. Lion ata atomboki na zamba, azalaka na mposa bafourmi. Bato batindelaki bamboloko bango mpo mbolo bamboko so bake kopemba fumi, bamateli bango bakimaka. Yawa pa ntango bakokima me bamoni mbimbi eye badame. Ya soloko. Combinaison complet. Yango mpenza. Yango moni, yoka toli oyo. Naolanda, pasi. Tapage nabeteli so mpe nazongela A, B, C nde basala ti na Z, na Z. Osololi. Tolobako mpe tozongela koma abima yaya ya B, mais lere kobenga likambo r moko y akomaka ya yaya. Osololi. O ya tonton, yaya ya liboso mpona kotanga bango abima ya yaya. Okobima yaya famille, mobongi teleka pile famille, y aye kokoma yaya a. Ya solo. Okuru mabe. Osololi. Yoka makambo oyo. Nolanda ko, pasta. Nazobetelo bachiffre complet. Ya pete. Tozongaki mpe tolobaki un abima yaya liboso, mazaka ntina suka chiffre. Amen. Jamais soki osengi mbongo bapesa 900, 999, ezalaka na esengo te. 1 million, 1 milliard, 10, 20, ozomona teke 1 abima lokola le premier, mais akokisa makambo nyonso, soki bachiffre ya zero ekoki vi ndenge eza kapali na ndanga. Kobengama mozwi nepadi ozalaka na mbongo ebele, bopesa matoi oyo akaye koma oyo ya manini yo yoka. Kokende église na kobonga na lisuma na famille, yoka cours ya yango oyo. Osololi. Chapitre numéro 1, oyelani nini? Surtout ça. Yoka cours oyo. Oyela nini? Yo koweweka, olekisa mpe maka na kibololeki, ozonga boye. C'est ça. Tous les bato bakufaka, ata basambeli, ata basambeli te, soki oza bolole, bozalaka na place batiaka bino kogangela mingi kuna bosalaki nini. Ah. Eh, mama. Tika boye. Mwana kutu na ndako bafuteli minerval, azwi lesheki, mama ata aza somi, abeti ye mbata. Makasi. Mbongo ekei pamba na minerval ofe. Ofele. Nabombi opamba na mokili, bololo ozali na eloko te. Ah, kuna mpe basalisaka. Kowela kokende bolole te, okolemba bitinda na nsima ya liwa, okosala ne ya bato ya kala. Osololi yango, pasta, osololi. Mote yango ka compliqué mais simple, yoka. Yango mpenza. A eza cours ya bamaître a tobondelaka te. Bachallenger. Tozalaka na posa ya bato te, toza na posa nde yo yoka. Esimba esimba te, moto atioko na mokili biso te, tokutani kokutana yo bouchon, nga bouchon, moto alokoti biso damise nde batandi biso na place etindikeli du différent. Yo moko nde yebela. Bakuro. Osololi. Est ce que baganye na bapie nyonso? Afo ganye, fo sacrifie misusu. Soki oye na kilumbi, lokufi avanga ya nini? Biso tokosoteka, tokota da dam, opesi biso nzela, yoka kuro. Somo. O mabe ekoti ye. Somo. Kapasi bayoka 2025. Tozoyoka. O mopepe pene ya mateya ya moto kopekula mbabola makala eumeli mingi etoka, yoka kuro. Awa ndenge oyo yawa, ata olembisi elongi, okokufa na kibolole. Awa eza silika, makambo echange, ennemi na oyo moko, souci avie kota wana motema lokola osali na mutu. Yoka makambo. Ekotaka nga konga. Mama, nga natomboka afa kotombeke ya. Nga mpe nasilika. Yoka makambo oyo. Yango mpenza. Eh, oyebi ke nga nazwaka ceinture moko. Ah! Mama, ceinture bapesaka nga. Eh. Serengo kuta nga na makambo ya malonga. Eh. Nataki madusa ceinture afe koma loketo na nga ezalaki 4. Eh. Tellement difficulté eleki na kobimabima. Nayebaki kaka ke nazokonda partir ya ceinture. Ah! Natobolaka madusu na sete sete ti ceinture etunanga trop fois kwa nguma meli mu mutu. Ndeko mwa loketo na nga moke lokola bambwa mboka. Mama oyo nini ye? Etikali kaka na 4 madusu etuta libe libende. Donc nga nakei okoyeba. Otomboka. Challenge nakopena nga bi te. Oyo ekoya eya na récupérer sa santé ekobima sikoyo wa wapi. C'est ça le problème. Place nde. Eh wana tolobi na nga nakeka namoni nga na nzoto kola te tokokabwana. Osololi ya. Mama nayindisa. Yango nazali so nake na kopana ata tomemi 12 heures ebeti eloko liboso male malewa. Iyo ozosalelaka yokaba okozala nini ekonzo te yokanga ekonzo nini etikaka moto na souvenir. Malonga otie na libu kote tuna kotamba na memi yango kote koyindama na bwaki libanda. Osololi. Mama ekonzo moko te kotika na souvenir TV ndako tu ya bapaya mokolo kokufa etikali ya bango. Oyo memi na libumu nde yayo ya libela moto akopasola zwa aza te. Yoka kuro. Oh maître. Osololi. Challenger. Eh ya solo. Mama. Surtout ya banque. Nga na banda fond na kati. Nga banda fond na kati. Libanda eza compliment. Eh osololi. Eh somba savon na kotesa nzoto libumu aza na nzala. C'est ça. Na banda ne kuna tonda. Ata na tamboyi na nga kizunguzungu. Oh mama. Osololi pene eloko. Tala okoyoka mateya oyo azonga. Toza clair awa. Clair. Nga nakoboma nzoto te naluka ndako sana azala na kimia na libumu. C'est ça, c'est ça. Intérêt numéro 1 nzoto fo ezala na calme. Amen. Nakola na litoko, nalala na place ya bangungi tellement natonda makasi bangungi baswami makila ekota na makila te. Osololi. Malaria esimba te mpo supa biloko ekanga malaria place ma efanda eza te. Nazobetelo ba dossier. Makasi. Nalala na bisika oyo mama soko otali nga bangungi bamatelango bi te oyo akokende putain na tongo. Tellement nalaki na esengo kotonda ezaka na koti na koma. Makasi. Eri yo olali makasi ezaka bazo opere osali ba lipaso. Yoka makambo na loba. Nazolanda papa. Oh cours ya vie. Ya sérieux. Koya na kobanga te yo moto osenga mokili te batya na Nzambe. Amen. Salela yo paro kokoka. Amen. Mutu moko ta beta tol obongo bonga te besoin moko. Patron ni naleka mbongo asumbaka sifa to kande to mama. Olia shawarma, olia pondu, wese moko seulement moko. Yoka makambo naloba. Sérieux. Eloko nde babola babanga makasi totika na retard. Pesa mutu nyonso respect mokobanga te bango moto apesa biso pe pema. Nzambe osololi. Salela patron atinda yo kende. Mais soko mo viole makambo mosusu te. Okoma kota na vie privée. Na ye mobola mpo na kosala mais kotuna nga nombre ya bana na mobali te. Koma kokota na vie. Oyo yo komo oza piakelo oboti bana sisi nga kutu patron na boti deux. Wana yo na sisi nga na bota na pesa charge na nani. Soki na ye a nde musanda ememi nga a awa soko simita bengai na ke na kende. Vie ndenge eza. Soko otikali positif na vie kapage. Nzambe ayaki intervention moke église te. Osololi. Nakoka makambo. Makasi. Bamba makasi mpenza. Mwana oyo banyokole na famille akimi ndako na 12 ans. Bato babini lokola akomi libanda akokufa. Eleki 3 ans botala bakoma kofutela. Kota akenda kowaya bakoma kofutela. Azwali mbongo wapi? Soki okomi yo moko courage ya kokomi na respect. Amen. Nalukela nga sino te nakozanga. Oyo babombaki na famille ata na tante azalaka bebe azelaka ti lokola mwana ya 8 ans. Osololi papa. Cour mabe. Cour mabe makasi. Soko oyoki nga osololi yango mpenza. Yango omoni bochange eprieleli. Bapriere mosusu bosalaka eza kwa bosengaka liwa bokufa mbangu sa boyeba. Nasobisa yo. Tika boye. Kana bapriere mosusu kosalaka te. Nzambe na nga tande 2025 ebeti baninga mpenza Nzambe azotalaka. Baoyo ya kutia malamu na tiki bakende. Bolole oyo inama na famille na quartier bamona ko mutu mabe me na bombe oka na mawa na nga. C'est ça. Olobake merci Seigneur na komi tongo na bunda mpo na vie oyo Nzambe osali mabe. Makambo etali tongo tipoka eza ya molimo te. Etali nzoto ya musuni. Foyeba. Amen. Osololi. O calcul simple. Sérieux. Bozokende ba église etondi na ba quartier mais mapambolo ekima. Eza te. Bokomo ke na gauche mapambolo eza na droite. Toyebi droite te. Nazoloba eloko kapashi yokanga. Apete. Comment soko ozosambela to kobanga Satan te? So bandika kosambela bandika Satan mingi bato baya na kobanga ba pasteur. Naza clair. Ba pasteur ne ba prosala propagande ya Satan yango bandi babanga. Makasi. Yango ninga na teyaka Satan te. Mikumba ne kote uta. Moyen wapi? Nga nde na nga. Na jujaka pe te. Amen. Toke tokoma berere avinde komisa biso bamanka. Amen. Soko sekisa pato ayaka sika na magasin molati nde alinga makolo semele etengama mbangu. Osololi. Soko oyebi chez moi te. Yoka kura. Suka na kura. Kapash. Naolanda papa. Mutu to azwa lipa to kutana azoseka zala makambo kutana motema kolongwaka ye. Jamais. Kaka makokota lo ya loso. Ezikisa nzu nzungu. Il faut mai. Faut mai. Osololi papa. Oyo na ba briefing sérieux. Ya pete. Yango omoni kozaka tata boboto na mama boboto te. Ah. Linga bana zala na bango basantere moko mpe ah soki eyindi eyindi. Amen. Po kozala na bango na gentillesse ti suka te mokolo kozala te gentillesse wana bakozwa ngo wa wapi. Mais mère moko bien po ata sentir que eh mpe yebisaka bana bokutani na ngati bomeli ti bokeba kote mosusu bamelaka mai ya lobo. Ah, mwana fa yebaki ate eza ekenge ezala mama alobaka mokolo komona kamwa te keba na mwana kende ositula makambo amona te. Ntango danger kokomela ye, mama kolata ngambo leti mwana kisi, nzoka nde amonaki nyonso malamu malamu, ake situka na lero okwea te alibanda boye eyindi. Yango omoni bana bapatron baboyaka misala se yango nde ezaka fondation koma ya komata. Sende fondation. Ah, babanda na bango na ndako etage sa batala na se moko bakitaka baki mabele ke kele osimbisa ete te mozwa mpe propre eza te. Ah, osololi. Yoka cool série. Nana kote yo boye. Aza te. Même l'église eza challenger. Awa eza nde tala yo na yo ozokende wapi. C'est ça. Kobetela ngai lisolo age na yo te. Cheke yo moko avolala. Amen. Mituna nakomi wapi. Nde okoyeba place oza. C'est ça. Mama, nakobombela bato masolo nyonso avant na nimba. Banda raisonnement. Zwa quartier na bino kwanti kwe tanga bashikito bapolo bamboyo bakei wa wapi. Kozongisela yo moko omonaka Nzambe esa ata te yo nde mutu mabe. Mabe. Moyen te yo moko. Mama nazobetela masolo. Osololi. Ena bako mosusu na dame soko okeyo okangami libela tima te kosila ma obouge eza te mpona boye. Ke place mosusu. Oyo eza vite. Nabeta bino sérieux. Amen. Oyebi yango bien. Tongo ti pokwa. Tongo ti pokwa o mama na kura fo kokisa semaine. Bozwa yango pete mais eza kilo. Makasi. Na suka efunde eba ebandeli bakuru moko bokozwaka yango te. Moyen. Soko omoni mokolo azowayawaya seka sakanaka na bojeunesse konuna kopi ye zoba. Suka efunde ebandeli. Suka efunde ebandeli. Or ebandeli amonaka suka lokola bolole. Suka suka. Tous les gens sur la seka papa anuna. Eh papa ozoba piaker. Ofinge piaker yo métier ni ozosa ozosala. Ozobebisa bo jeunesse na okanga maboko otalaka misiki na bale ya yo fi eza wa wapi okoyeba. Surtout bale. Otenga lokola ngango abungisi kisi abi mutu ayibi ye te. Ah! Okoyeba. Eh, poste babungisa pe. Eh. Ah! Tika boye. Nga nga kena ndaka nganga pe mususu. Ah! Nga bakosa makambo kena yibaka bora mwana biso moko boye. Tika boye. Na nganga. Ah! Ngunza. Tika boye. Na pointa biloko na ye. Poso moko ya koyatia na porte na banzete na makasa ya rouge. Eh. Nga biso ezanga ngango koyeba na sa boko te. Eh nganga kolia nga bi ali anga. Tokota ye yo te. O maître yo. Sakana. Makambo nyonso yaka na positif. Makasi. Soko koti zamba n'est-ce pas kobanga okima nzete kweya. Soko koti zamba te zanga banyama oza positif mpe banyama kobanga. Koma koti na courage. Eh babanga. Yaani bato tolandaka o nani. Mbwa oyo azalaka na lopango ayebaki oyo akoti na esprit oyo courageux oyo. Eh ayebaka. Mbwa alandaka na tendance ya ndenge okoti. Si si. Soki ozo comprendre. Osololi. Yaka bino esprit ke na ke esimba to oza piake. Ekosimba. Tala Bible babeta lisolo te me bakenda likambo esi esimba. Osololi. Oza bilelalela nzala moke ya Apollo ya Mani. Osambwa. Tala nga 2 semaines esimbi te. Bana na yo awa. Tango banshi baotala eh asote biso asote kolo mokili apesi confiance na ba na bato tokotala suka wa wana. Aba ange batalaka. Oh mama okomona penda ya moko ba 27 ans 30 ans 41 ans akendaka ba fête anniversaire ya bana une année avazwa masanga na tike batindake 8 fois. Mama ngai asalaki journal na bakopani mpo bato ngai nabima boyi na malewa na mata mpe grade lokola bato nyonso. Nakotaka okiboyi na malewa na Ngola. Oyebisanga kosopelaki masani na banana kosokola te. Ngai eza kaka oyo bakangisi deja na bato misusu. Ngaka nayaka nango nalongolaka bamikuwa napesa sikoyo mosokoli. So baye kotimbelaki mikuwa tu nalongolaka na bujaka moko te. Ok, omati grade. Bamati nga grade. Nakende kolonga sikoyo ya mesa. Sikoyo ya mesa wana soki nazo koya soki ozolia tika na yo mpona kobenda. Okoza koma leo fosisa nyonso. Tika mwa ndambu molongo epe azala na compte. Mama ometre. Nazobetela ta. Babeli ya lelo. Kabashi nazobetela polele. Koya mokili pete te. Mama, pourquoi babebe loka so abota mfasi elongi ya kosilika? Po epani? Poni? Ata deya mabela mama ndenge amelaki eliaka bien te. Nakwei na faux pou nayindisaka libela. Mama. Okuru mabe. Osololi pera papa. Osololi. Kapashi, nabeta polele. Bakoma otala etada makop. Omoni vie. Vie eza bagarre moko ezalaka na adversaire amonanaka te. Amen. Résultat nango ndenge ozosentir na nzoto. Amen. Soki oyebi kocomprendre etoko makambo toko bato mosusu Nzambe alinga bango oyo abwaka yo. Or vie faut oyebaka naza na poste. Nini surtout ça. Soki oyebi poste na yo te, okoyeba place ozobeta na vie te. Yango équipe elati biso varesi moko, mais ntango tokotaka moto moto abike na yeli awa oyo awa tosangani mpo na bale, mais pote poste yana respecte place na nazali. Biso te na mokili toyeli mbongo oya ministre te, ezonga na défense ya bato todine, biso toya tocodine. Défenseur afrenaka bale te, bagangi ya basupporter eyo tui moto asakanaka na bale, attaquant po tozelaka tya bi ministre batindi, azwi mbongo apeye, abombi, saka na bale, saka na mbongo, biso te. C'est ça. Ozobetelo bakopi, c'est rien. Amen. Kapache oyo na aloba, omoni fi pourquoi défenseur azwaka bacarte rouge ebele koleka bataka? Mpo abukaka mingi. Osololi ko. Tofingamaka na quartier mingi mpo na kofinga mama nazwa bano polele. Omoni vi natalaka bino ti na regretaka. Église nakendaka so na nde bokendaka te, nasi nabetela yo mama, nakendaka na église so pasela atako nsa naobude priere na ye, naobude te, nakoma kofefanga lokwa mikanda oyo te, oyo te, nakoprie oyo ata apesi je mosusu, ngai nazongi kaka na oyo nabaka n'a rien à voir avec moi. Prière itochasse pauvreté, rien. Oleka déjà. Kochasse nde na cope nayali nde prière oyo Nzambe akomisi nga mekeli, nakumisa ye, après awa nakende ko cope. Osololi. Moni baprière na nga nakochasse pauvreté na problème. Nini, c'est ça. Pauvreté kanga nga na wapi? Nga moko naboya kobima na nacha kobima, nakanga maboko, pauvreté asali nga ni? Nini? Eloko te na pauvreté mo azokamwa. Mpo ozolekisa alere 30 mi, ata babeti mbundo kokata te. Moye. Moso mwana bandi ti kolela bando ta siko banzala alala kende pa yango bapesi etikete, asonga makolo, akongo nyonso kwa mikumba wana te, wana te. Wana te. Mama, yoka prière awa. To prier. Nga nakopesa oka 3 sujets prière, ekomi so kwa 15 ans na église. Tika boye. 3 sujets osanti ke prière ekomi kwa ya 15 ya badoyen, so bato bafungaka miso o koko 20 ans ozosala prière lokola ya 50 ans na église, prière avancée. Osololi, pasta. Première prière eza kaka: Nzambe na nga, merci ntina komi lelo, mawa na yo. C'est ça. Umela osala prière, okangi miso, bato tika ozoseka. C'est ça. Osepa na ko mokili oko apesi yo pema. Prière ba so moto patron. Akangi miso abi te, moto ofeza alati kitoko, aza na mbongo, mpo prière eza ya esengo. Ntango alati lipapa, ma esengo ebele ya ni Ya nini? Na reconnaître ke ti bazokufa, ngai naza moto apesi nga pema ye yeyo wana numéro 1. Deuxième. Ya mibale, yoka kuro oyo bisika tu natambolaka, nasaka accident te. Amen. Kopi na ngai basekanga na tanga te, me nazokende bakopa bibamba mikonzo emati, mwasi na mwana to mobali bamoni nga mpe mutu. Ah, Nzambe na ngai, umela kotaka place olalaka te, eza condition. Amen. Avant bakoma na bandako ya kitoko, baleka na Baleka. bakikuku sa formation, guerre ekozala na ntina te. Te. Ah. Foleka na formation. Ah, ya solo. Kozala bato bakabeli bango bomengo ya pete te. Mabe. Bakotolaka bato sa bayeba pasi. Soki omoni moto abonga azonyokola bato ya pasi, seka leka na pasi te, bapesa yo fe ofesha. Ofesha eleki na alokota bomengo lokola libaku na mai. Ofesha. Mama. Makasi. Azobetelo badossier. Osololi. Yoka kuro oyo wana deuxième. Troisième nde liwa. Tika bato bayebaka vi te. Bayebi te, pasteur. Soki olamuki lelo. Amen. Olingi obonga mbangu, katelaka makanisi corno. So okomi na 70 ans, moza nano na ba 25 à 30 à 40 ans. Wana mundele. Lota suka likambo ava danger ya po kima pa pasi. Nakima pasi. Yoka kala kuro. Ntongo. Ntango olamuki, otena ndako père na biso bmr karate, namoni akodaye ntina botabo ya kokóma te. Si si. Parce que après ye nini nakosala lokola relève? Amen. Yoka makambo naloba. Troisième prière. Wana prière osala, so bando otala sikoyo na bafamille, banani baya na babana oyo basundolo bakima, moto akóma na charge yo, ata ekomeli yo, tosantiki ata baki wapi, bakozongela nga mpo moto ya famille ye yeyo. Yoka bakuru. Amen. Oyini bamama na bango, moyini bana te. Koswana ezalaki na bamama na bango, me babana ya famille na yo o matokita na bana bakosanganaka bana fa ya famille. Ntango mope akoya mona opesi bana biloko, bango biloko to bima ndoki, nzoka nde mama bango asanga kana yango na yini bana. Ntango kokola, mpasi elembaka lokola poteka ekauki. Pasi elembaka. Mama bango ayinaka ngai, me ntango akufa te, boboto ekoti, baya kaka betaka kalki, okomi na 50, moza na 30 ans. Amen. Donc omoni siko kolembaka moi te, kopa moi ke kende. Babolole bakama e alingi bakope ya exagéré. Bino boza na appui, ngai naza na appui te, na charge ebele. Bana omoni ya famille, nabota bango te, mais siko bakokwela nga. Osololi ko. Makanisi eske nani aza nango? Baza nango te. Cours avancé. Avancé. Soko bandi boye omona comprendre fille. Okotyola kopi to kosaka na mbongo te. Soki omoni eleki, lia mbongo, po mbongo nde baza kolia. Mama, naloba yango polele, avant nasomba bandako nga fo naliesa nzoto, nasanti ke na voyage ebele. Makasi. Nazalaka clair. Bamema ndako na cimetière te. Liyo bapatron eteyanga abeta tolo na di ndako nga kikuku meti akufa ava baliolesa de fete na mobola. Biso tout ne néant. Suka na néant. Mama, néant. Théâtre apema. Théâtre apema. Oh, nazobetela yo mvoma nde akenda na de cercueil. Aza te. Ode costume waya. Mama, nabetela conseil. Osololi. Kolengaka vi te. Amen. Lenga nde kopo osalaka mpe bombolo. Lobi. Surtout ça talenga. Lobi tikela kolo mokili, lelo nde olukela yo. Soki oli otondi pongi, koyakima Nzambe akobatela, bange batouche yo te. Amen. Oyo alaye na nzala, jo okoti vi dégâts. Ata bange baye mokate te, mpe bandoto oka babundisi yo na quartier. Ok, eloko te. Okolamuka bato to ndre bafrene vi na yo. Soki oza pete mwana mambo ya bimindo ndoki abetela yo. Ya bato. Yo bakuro. Bali mpe kopona kopo ya pasta. Mama. Ese kopo elingi kofuta. Yakera azalaka na fieri te oyeba na fete ya bana mike okowela masanga. Osololi. Oza étudiant. Mama, okowela masanga na français. Nabeta conseil. Osololi. Kapasi obi kopesa vie dignité, ata otanga te, bakopesa valeur na quartier. Makasi. Okoka bato tika te, mwana mobala bato botika ye. Alukaka. Bamona kolekaka na lipapa na triko elemba. Me baswanelo na nsima sa oye oyeba te, mwana bato acourage. Mwasi na defaka ma bafutaka kutu bien. Bino bolataka bakosi, bodefaka nani afuta. Moni vi ndenge yaka. Makasi. Okopostile ata na quartier. Makasi. Topostila. Naoloba. Osololi. Kapashi, biloko bato fo bayeba. Amen. Témoignage ya trois personnes, soki etuti motema, Nzambe afungoli porte. Nakobomaka ye te. Tika boye, pasta. Nazopeta lisolo. Amen. Afutelaka bato wana banyongo. Bato mingi bazovivre na nsima na ye. Amen. Paso bato baoloba wi nakuti ye na mabe, me na malamu nayoki jamais. Bino baa basante, bopriaka, bosalani nini? Parce Nzambe achangeaka makambo. Yango moni ayaki mpo na bato mabe. Hôpital efungama mpo na bato ya malamu te. Docteur azaka mposa sola na bato baza maladi. Susi ya docteur abeta tonga, tala degré mosala ekomi wa wapi. Osololi. Batiele mawela bato ya kotonda te. Malheur ezaka mpo na bato ya moka te. Oka kuro. C'est ça. Mama, batiela bisi bato bazanga mituka. Yoka kuro, bakoyoka nga. Mama, batiela biso tombola bato ya moins cher. Tala somo basapatu ntina Kowet. Makasi, ntina butu na terrasse. Nde moko bebeba mpo batekele, fo batya mai. Soki olati yango makolo solo mobimi, oko bangisi bato. Soki ekauki, okobima bo fo mutu oyo bade wana. Nayebi yango. Na Kowet. Bada mai. Bade mo batya yango, fo tya mai ebele parce que okangi balase kotutana na mutu te ya korevese, fo abanga na mosika e alati din deux fois ezeuti poto mikolo oyo nzonde ezotuti nga mai. Nakenda bafeti mosusu nga na nyokwama. Makasi. Makambo ekomela yo te. Longwa nango. Mama. Longwa nango, boyango. Polele nga bakabelanga pantalon moko boye ya ndeko na nga bi eza yoji. Kapasi na ngai nakufa. Tika boye. Tala pantalon tina tolo lokola anu. Nalobi na nakende odimina tiaka soki olongoli okati ndambo ya griffe. Mama, nakokanga pantalon na tolo mpo nabenda, nakanga ceinture ezobenda lokola baparapluie. Tala masusa, boucle ezotutanga na mbanga lokola nanga bilo yo jeza basape bamonaka mpasi. Banyokamaka. Ni modelo nde sape. Banyokamaka. Na tusi kona yatango nani yango eponaka te. Déjà pantalon eza yoji, mama, tina tolo. Yango wana mpena, yango mpenza banyokwamaka. Oyo ya bato konyokolaka nzoto, ya yo moko ozala lese. Nazofungola yo. Oyebi eloko obeti ya yo moko ozala. Ya yo moko, ata obebisi, ata opanzi. Ya yo. Ya bato etiaka motema moto. Makasi. Kende feti na bilamba bato, meme komela ozomela na ekenge. So nalonge makasi, natoboli pantala bato na ntongo kosamba vi ndenge eza. Yango nalingaka motu to aza na liberté, zwa moke oyo ekokoka yo. Amen. Vi ndenge eza, yango moi tala nayebi te naloba nini. C'est ça. Babongi na makanisi. Nzoto nde ekendaka soko koluka. Olingi obonga, nyokola nzoto. Amen. Wana conseil sérieux. Soki osali échange te, Kapache, ozwaka résultat. Ata moke te. Je te dis avec amour. Ata moke te. Vi faut sala échange. Amen. Longola kombo bato banyokola ko na monoko, bazopesa de formation bonga. Amen. Ezaka. Soki omoni bazonyokola, ezaka basimbi yo na epepeli pela no. Noki. Amen. Tala Bible, nana bonga na pete. Kobanda suka ti suka mingai. Kuta na Jacob mingai. Kuta na Joseph mingai. Kuta na David mingai. Mais tout no kaka o ngai nakozala boye te. Toza mitu mikila te. Yo na Yesu kona na ye mingai. Bible na bango moko me mingai. C'est ça. Mboka na bango moko. Mboka lisolo ya Yesu na pete. Bandela bibo tala place ya Jésus hein. Moyen. Nde batinde lokola mwana makangu. Nzoka nde mwana papa penda propre. Ma ya na ba condition nini? Moyen. Bongo yo. Hey! Alakela manga mabe. Moyen. Okobota soki manga te po ataki mokaza atomba nango ba kilomètre manga na bango me bongo pese manga. Solo ya biyaya na deux prières kaka na kolia mafupa mama leki nakobonga na 24 mama. Oza associé, yo oza associé mokili. C'est ça. Ata kutayaka moko abeta tolo te kaza associé. Vraiment. Poni kobima somi ya valeur ko bato kobotola lola bango. Ah bango wana. Bango wana. Kaba nde omoni ngai nawelaka makambo ya kosambela te. Ah. Eh tika. Nazobeta yo lisolo. Amen. Est-ce que ngai nalola nakopona fa ba Abraham? Eh? Fo ba Abraham bapona na ba Joseph. Sima ngai na ye na nsima. Nde nakofanda ata na mitendi alola. Eh, ngai ngi na mitendi. Bakatela ngai terrain. Wana kwa alola ozotala mwa masumu ndambu mpo akonsaka moke moke. Okwa miziki ya mosika. Baza nde boye ta bango wana. Na kwa alola lokola na frontière. Ba Jonas bayete yoya. Oyeka lelo lelo te soki début ya combien de minutes? C'est ça. Na prière misato oseni ya lokuta omamiki na kati bakumisi yo na bato lokola bakomi kolula posa Nzambe bobotola Nzambe lokumu ape yoka ye ngai nakozala na paradis Jésus suivi eh, ngai te nawelaka paradis na motu te ngai nakopona fa ba Abraham na ba Moïse te nakotika na bango bapona. C'est ça. Eh, Matthieu eleka ata benga John ye te liki mama Zaché leka eh, na bomi ndondo oyo bakongole ezalaka likukuma. C'est ça. Moko abebisi nyonso liba libabe na bo likambo mama nazobetela masoso tika kebala bakongole bakobimisa bino nyonso. Mama osololi ko okende kosamba mina tous les Congolais apesi yo mbote. Tika boye. Tozalaka no na mokili mpo basofia ngai te yaya owebutu te etala ngai mpe naza na mokili na bino te ngai azala na Tchadi mama boya makambo ozoyoka. Tika boye pasta. Nazobetela ba briefing sérieux. Boye wapi? Mama. Boya kotonga Jésus pamba. Azalaka nde boye. Mama. Okongole natali modèle na bango eza trop avancé. Makasi. Même na ba TikTok, na ba Facebook baza kaka avancé. Baloba makambo sa ba contrôler ba TikTok ya libela. Boya otonga na lola. Mama, kofinga na kochola. Moyen. Congolais asaka likambo moko te ke normal. Kaka fo abebisa, apota bato. Ata balaki bino bomengo. Bomengo ni mama. Bomengo ni ekopile dignité ya moto. Eza te. Batela dignité. Makasi, batela. Bima lokola ba papa 60 na ba papa 80. Baza na mbongo balonga te mais babomba bana bakoma ba âge ba 30 ans. Moyen te. Papa moko omona mosala kaka kisentinelle mais bana 13 bakola na maboko na ye. Na bana bandeko pembeni. Misu basisa université atina misu pe voyage. Motali papa ngo tina te sentinelle on atra. Sentinelle a kibetra. Ba sentinelle moko ya ba STK. Tuna ba papa mama bakenda wapi? Baza te. Bino boye na ba français na ba mbongo bopoti mokili. Bopoti. Te nalola boya bango. Mama nazobeta yo masolo soko olingi ya sérieux. Moyen te. Oyo akoyoka ngai yoki. Toyoki papa. Losambo bokeba. Moyen te. Mama keba na ba prière. Linga batei nyonso. Amen. Kengela contrôle. Amen. Mama influence ya motu moko ekotindo na liwa. Amen. Ba église oyo. Suka. Est-ce que batei nyonso bapeka confiance na maloba? Donc soki ozwi passage privé akotana bomengo eza nango bana na baprophétie mosusu soki oyebaka te. Ezala bongo eh? Na akosi yo. Pasteur non ndimo piakela kopesa ba conseil. Soki ka pasteur komi ka Nzambe ayebisaki nga mpo na yo amoni bomengo. Sima koloba wana ndo futele carburant. Sima koloba wana ndo futele ndako. Sololiko. Ando ozanga makambo soki nazangaki boye soki yo te mama. Soki ando pesa na sene tike okomi lokola fana na ye. Omona makambo akosunga makambo ya Nzambe okotika okomi nde kosalela pasteur mingi. Yesu akosaka na kotela dossier pa alola po kende mbangu lo lola. Toka pavala. Porte parole ya République ya lola. Nazolobela yo basi ebele. Banyokola ngai. Omona omona bana mosusu na nzela po pia bango te ya pekisaki. Dada bango to piaka bango te sinon te tata na biso kobe ekobeba. Foka na église. Nyonso na kosa feleka pa na ye. Église. Ekoma na bofele bayebi te fo pesa ba bango. Ntango bakomona moshina babambela makambo nyonso. Toza na colette, toza na oyo, toza na oyo, toza na oyo na makambo ya courant na ma mai. Tololi. Nazobelo masolo e. Ntango. Kolobake no tande nazalaki na fo nazokweyaka e bitumba famille no bazobundisa mingi mpo bakotisa diabale. Mama akangi aza ndoki. Osololi. Mama abotanga, akolisanga na pasi, kutu bomengo na nga alia te. Ah, bino nde c'est ça. Boliaka na batalibanda, mama moko te na papa bayina mwana ata apesi ye te. Aza te. Sango kaka mwana na biso ye wana, moto abetaka tolobango, omoni mwana azorenye mwana na nga. Ngai. Ozopesa eloko te. Osololi ko. Or baliaka ya yo nde bato kofingolo lobi, bato ozopesa nde bafingi, bato baliaka te nde bakoki kosusi. Makasi. Ebi mokili te. Balei bafingi. Mama, naza noir sur blanc. Basekisi. Et puis bacoli. Nazosukisa. Amen. Oyo alingi yo te, kokabelaka mpe ye te. Omatie sukanda, yoka kuro. Tika, pasta, ah. Yoka cour, oyo alingaka yo te. Eh. Efi azokabelaka ye lisusu, omatie sukanda po susi ne kaka yo kweya, motema nekita. Amen. Ndenge abundaki na butu ti azwa, azwi yo te na ntongo, soki amoni pianga mwana na nga, soki ozwi opesi, orakende esengo, motema ebebi. Koma azwaka kaka. Osololi ko. Azoyebisa yo. Yango ko. Ti ya ndoluka soki akɔta na frontière ya masolo ti mokomisa salo eyoma vi. Amen. Mama, mabe eutaka na makanisi. Kengela périmètre. Koyinama eza don. Amen. Mosusu aya na don koyina sa motif. Eh. Wana bato mosusu na famille osala ye mabe te, aya kuta avant yo. C'est Yo ça. oye nsima na kozanga na otina mopesi mpe esengo, mais ntango bandi ozwa sans fai, motema ebebi. Akolinga bato ya libanda baresir ma yo ndeko na ye te. Osololi yango makasi. Bacour complet. Merci, pasta, Nzambe apambola yo. Ate eza 100 millions. Ebele, tokutani prochainement. Capage TV. Capage TV. Capage TV.